Moto
olela olela liwa Alasima zonga moto olela frappe biso soki basabaka moto mpona mama belele padre asabaki ye combien le padre apesi te combien jésus abimisi te assistance niniki azwi ye kisi enenge niniki azwaki ameli bakisi nyonso bakisi nyonso epesaka lobiko koke na bahopital abandeli nini tokoti te mokolo suka namoneki ki azalaka monene elaki asili jeto mabelo ya pamba elalisinga digitale doyeke ajisalo lela elelisi markauze mama mari makese sikotolela gie nsima na yo makambo ebimie mokili elobi mingi ye nini le padre asali te elaki ye ozalaki alanga monene yango oyo balobaka epotesa moto emonanaka soki atie moto na se lelo barekonete nivo na yo atongo mobimba azalaka moyembi monene otiki mikro na yo nana ilusa kokoka te akokoka komona yo te osi na motema yairunga mesana naki atiki mikro na yo nana elisi bakolwa mingi okompanie dijie biso tosambelaka l'église de Jésus-Christ esprit de vérité bima na bima maladie nyonso ezali maladie spirituelle ya bandoki okobika na kombo ya Yesu Masia. Pourquoi pour nini? Pour parce que tobondelaka na ndenge ya solo topratikaka bapisom oyo ezali biblique. Mais l'église mususu ekoma nango kaka bakomboka ya bapasteur mais nguya nzambe eza te. Po nga maso naza na pasi oyo etali mama yembo te eza pasi moko normal nakobika na bopita. Mais so ezali makambo eza spiritualité jamais Satana akoki kobunda na nzambe yezo robote kaka Satana po boté depuis quoi. Donc ba pasteur baboza kosunga bato maladi oyo bazana ba combat spiritualité faut bolata nguya bobondelaka po parce que soki liwe zali mokano nzambe mais bino lokola bozali basali na nzambe le pecho wana fala zala na ye so ezaki maladi ya Satan po bino boza basala nzambe boza ko représenter Yesu fallait pecho wana azala c'est que ezali défaut côté moko bandeko bo limbisanga c'est que ba pasteur bazana nguya di ya dimi mais ba pasteur nyonso te non en général yo kasi ngande na za bonga na za pasteur soki nga na bondelité na lien na tondité nga na osimbo mutamalade obika na nguyani pour fona la tanguya molimo santo mais so so nga passer na nguya molimo santo te siko maladi o ezakati na yo o ya Satan et qui mandere
nga mo passer na bonde la tena lera na ba fufu ebele bele ba carême na sala na ngati na la la na sete yebite ko sala serviteur de Dieu faut za la mo na nzambe faut ndima ba carême faut ndima ba mabondeli ko la la raté faut pesa pe ba mbeka na yo pe marque ba job voilà pas tousiana sananga fe masa na yo na yebite petit na nga gi na sepelité botika ba ventir ozwi kaka photo otie olobi oke bato bakutana na musée osaleli bémission mais obouleverse programme ya bato yembela biso mwasa moko ya Gigola pe ya son âme oyo déjà tozokende ko enterrer chant ya Gigola et sepelisa monde entier bazotala biso à travers monde Gigola esalanga souci sans petona ki avant nebisa mioke mère naza kolela Gigola. C'est pour cela olela na biso na ba vocal ya Gigola oyo tout asala oyo yedi tala ka petona nanga na okokate plirisa soki na yembi ba pla ba petona ya petona na okokate voilà donc yo mwiti na yembi kutu ba cigarette wana voilà pour pas que donc masa tika kolela nga chérie soki okinga nawe nzima batse yo potopotwe mukuya liwa ya Gigola eponi moto te masa yaka kolela nga chérie soki okinga nawe linga batse yo potopotwe oh Gigola mwana mama Marie makese mwana mama Marie oh Gigola lekinanga tika kolela nga chérie soki okinga nawe linga batse yo potopotwe. Voilà, ok. Merci beaucoup. Et mon ayo poto kabwana. En tout cas, n'a profité pour pas que petit nanga Gigola nanga kutuna yembisa ye na disque nanga musique de grandeur. Pour pas que nanga obimisa disque nanga musique de grandeur le 30 juin. Gigola depuis na Guinée, dans la préparation ba plan wana. Na pesa yuko de petit nanga fa yemba disque nanga musique de grandeur pour petit nanga acha checks ngana cha kondolo. Donc Gigola ezaki soki ayepa nanga. Oui, nous avons ba kesemba salaki mokolo ya keba ya nzambe baninga hoyo tozalaka na bango balingaka ngai mingi kasi moko azalaki siko Gigola mwasi j'ai perdu ma foi cela va mériter si les autres branchés Rossignon chante, chante Rossignon, chante mon maman, chante Rossignon, chante aimé. Si quoi Gigola s'appelle, chante na panzi na isana la famille mobimba, moyaro nazanga kutu bambam, nazangi Gigola nanga, sanga mabala commission, sanga mabala commission, nalela ye, adje Gigola. Donc petit wana apuvokanga omula lukanga toyemana ye mais c'est petit moro grand guerrier donc trouve vraiment l'orchestre ya Ferregola mais to sunga artiste to china makambo nyonso te ke ayebi yango Ferregola makambo susu ayebi nango te makambo susu eza kaka moni bato abilima bato alupopo okomprendre basangani babindi tosatake avec les biens wana donc wana tomoni za ba ekiri ya bafiti ya fere na ba jaloux ya fere ya omoni pe basangani kaka mais nzoka nde na temps passé bazaka bandoki nzoka nde fali biso totonda awa o soki nani na temps ba kombo na bango soki fanatique ya fali fallait tozala fanatique à Web, fallait tozala. Fanatique à pas Touziana, fallait tozala. Fanatique à Karmapa, fallait tozala. Tout à fait. Fanatique à Spélix Oazé quoi, fallait tozala. Donc bisognos so fallait tozala. Mais comment que bateau mon soso, n'a que tout grand prêtre dans l'équipe bango, naïe, mais ba yuma, na bangaya, na bambakasa, ba yeti. Nous on a balobi.
Naki mata moninga na fait. La fête mais la liwa. Tala ninga na otoka na onde. Mais apparemment batini ba représentant là. Dina ebi bango te ba représentant la bomba. Ba yuma bango fallait bazal. Ngana ana tini représentant. Yo manga ko banga bango ba yuma. Ngana ye ana tini ba représentant. Na ye ngamo pourquoi? Pour parce que lobby pesa tourna nga. Yo ebité mutu musu boko za ne pe matata. Boso la raté. Mettons yo zui matanga ngana ye et l'équipe to bongisi pe ki bonde ko zo. Pourquoi na catholique balba boboto? Si quoi pi bonde ko na biso. Là tu as comment que karaba journaliste oyo ya YouTube na ba télévision. Oui bino de bosunga biso. Mais baza ba yuma batal boso kangela bino ba porte. Di ebse na lali. Otala pe botala makolo dimi sapato malongati. Vraiment. Aibsa journaliste alali. Aibsa journaliste aya na 12h, mais nzo ande yeti 16h. Aza olala. Si pas moi pe journaliste azongi. Journaliste pas au l'émission a fouté l'IEP transporter. Ngina loba. Vous avez makolo. Ngina loba. Par rapport à ça, au gigo loba ni na ba collègue no ba sala ba journaliste. Les longs na za kati ba journaliste. Pour pas que pas so ba journaliste bo mona pona biso ba artiste. Na bolingo yo bo pesa ba biso mo ba musicien to za na ngoti. Mais tant so bino bo kufi biso to yakate. Ouais. Na mi condamner muta oye biso musicien monta otira la oye biso ba défaut na bango. À part nga pona descendre direct ya Jésus Christ. Voilà. To landa bino na matanga te. Voilà. Mais bino bolanda biso na ba matanga. Siko biso to laksarani. Faut pas transport na biso. To laksarabine to laksarani. Tolaksara nini aussi c'est ça. Tolaksara nini. Tolaksara ki mutema mabete. Ezara nini. Toza ba yuma. Ah OK, rezima yo moko lobi yango donc voilà. Toza ba yuma. Omoni atana bolingo so sala moninga mabe. Moninga pesa o motema. Neti nga chéri na nga France alenga ngami. Apesa nga motema. Intasiko nga na komo sala mabe. Ba mabe mo. Yo kasi na za yangi. Mama na yuma. Si vous bolingo bino bo pesa biso ba artiste musicien. Soto osela bino minene. Ba mama na ba yuma. OK. OK, mot de la fin na yo poto clore vraiment to si au moins temps belé. Te, nga kuti bo songa te belé. Ah OK. Bo songa te belé. Donc faut m'écouter na la petite na ngagi na bino. Oui, on s'occupe tant ko tala gi na hôpital. Si gi abela na yebarati. Na yo kaka seri mon ka ba ebisina kete gi va faire voyager pas massa no faire rigola akezwa traitement ngana ebigi azaka na poto ngana ebigi akenda kozwa traitement na poto pas même une semaine na kaka ba voice on a essayé kota mwanda na kenda o laver na mboshi ya fleuve Congo na océan pour pas que photo laver na océan so mon mutakima océan c'est raza mutabagwa azandoki photo laver na océan de na kenda ki na mwanda pona préparer ba clip na ki laver na océan nde makambo gi ekanga nga kotoko na nde pona e rapide petit ginga na ebeke gi azalaki na voyage mais oui, d'ailleurs qui gabelle qui me batini poto pa maman Marie na fait mais et pona yoka o gi ayo kufa gi azalaki na Kinshasa na ba groupe de prière na ba église ya ba pasteur na biso ngama ba pasteur base la jugement na bango pa mokonzi na biso to Yesu Masia sala na otu yo osala pasta na lobate ba osambisa bino pa père na biso Jésus Christ di longwana di osaki mosali na ngate di longwana di yo yaka bon moi dernier jour Jésus Christ a présenté pas Touziana azalaki musicien na musicien sakwa a beta na ngenge na nga ya Dieu le Père Dieu le Fils avec Dieu et le Saint-Esprit. Jésus Christ a représenté. Comment maman? Il y a un lobby qui est. En tout cas, l'église est ensemble là-bas. Jésus Massia, soit le coup. Pour l'ensemble de l'église de Jésus Christ, de l'esprit de vérité, Bima, pas Emmanuel Bolia, mon maman Dedel Bolia, et puis mon maman Stella Bolia. Donc, on a profité kaka, on a lancé un message nanga, Boli Misanga. Na matanga mais nazana défi à génération na biso la génération na biso ebele ba yebi nzambe ebele pe ba yebi nzambe te mais ce qu'on a yebi nzambe ce qu'on a génération na biso on a défi bango le 30 juin jour indépendance pas Touziana
naza kobimisa disque na kombo ya musique des grands des grands. Et bima le 30 juin. Donc wana na sali ba featuring avec ba papa Verkis. Paix à son âme. Et puis na masa na papa Meyake. Et puis petit na Gigola na na yemisa yemi. Et comme à un moment donné et ça là qui va coordonner ça sous-souté na ribaté mais petit oyo et ça là nga passé petit ake avant tout. Guy ake avant tout. Et le quoi ça là nga pas. Voilà, mot de la fin, on a autoclore vraiment pour l'état de région de Mani. Et si la caca. Et là, Waliboso, on a mis ici devant presse. La chaîne Union sur YouTube, la Pesibino Mote, la Congo Dialogue, la Binonion sur Boza Awa, Grosse Mouli, na Bande Kotou, na Sengibino Merci. Atama Ibatike Binote. Ata koka, batikeli bino te. Ata transport, totikeli bino te, mais tokimi. Est-ce que soki na pesi ata 1 euro. Est-ce que koka? Te koka na biso kwa to social e koka to ka bolongo. 1 euro wana na moni. E ko sa ata 20 bouteilles ya mayi koka. E koka. 20 bouteilles ya mayi koka. E koka. Et Diogo René Makonde le paix. Non, tu as 20 bouteilles. Merci beaucoup d'abord. Mais et le moment où loba, merci naza devant nous. Bochanga poa. Merci. Moi le artiste c'est tout musicien. Baenga. Ozo reconnaître ngo. Moi bangonia ba OK na ngai paiti. Ni na Westoni ni na Oyemba ni na forme. Na yebsa ba vérité baenga. Surtout moi ba o ba tu ba su bandako. Ba su mo ba voiture mikolo. Autant so ba didi ki no ba so so voiture ezaki boyete. Na ba o ba bimi lobi lobia. Baenga. Boki para makam na ba moté. Voilà. Moi nde ba so ba musicien. Bazwa pe ba cameraman na bango na ba journaliste na bango ba filmaka ba bango pour la suite ingratitude batuma mabe ngasko na défier ngasko na za musicien guaté nangena lakisa kindoki to ayezu na croix na avant la croix na tia sekwaki nangi siko na défier tous les musiciens oyo ya génération nanga bakota bagoa na lakisa bango que Jésus-Christ il est ressuscité, il est vivant. Le 30 juin rendez-vous musique de grandeur. Le 30 juin musique de grandeur. Le 30 juin musique de grandeur disque ya Patouziana avec nganga nanga Jésus-Christ, sponsor nanga Jésus-Christ. Donc peut ça ramboter. Na ba base mon épouse France Ngembe musique de grandeur grand frère propre Gordon Apiti na bosanité Nano Mozu abbé Jean Léon Kachoko na bosanité Indrine Monza moi la maman nanga Bernadette et puis na bosanité Washington grand pays. René Makonde n'est pas honorable Roko Masala na Pesombote Willy Opelele Mutete la Japon Willy Opelele nalala René Makondele nalela René ya moyo koma yu maman peut ça ba yu ma likonda ya solo la plus que na faut peut ça nga likonda pour parce que ngana depuis Diego Kao sona mna beto li solo mo boye na étage ya Tropicana na Tropicana na Tropicana na numérique kanisa mo musu na grand boutou nalela Gigola nalela ba journaliste melesi na tonzi bino ye ba journaliste surtout ya réseaux sociaux bino nde YouTube bino nde makambo ba journaliste na lela ser nanga kombo nini La crème délicieuse. la crème grosse mouli na moni grosse ngolo ekité Béton. allez-y comprendre ça n'a pas Touziana ya moni na lobby
Ndéronanga Cédric Makambo, Fondation Makambo, mon papi. Papi Mavioka. 35, 70, 925. Tito 081, 35, 70, 925. Tito 081, 35, 70, 925. Nalingi le 30 juin. Première fois. Toliata Loso, Ata Ponda Madeso, Carnabino, car le 30 juin, jour indépendance. Donc on a le programme Mongo, on appelle ce numéro. Donc le numéro on a Moutou Mongoté avant le 30. Donc on a communiqué déjà le 1er juin. Bon, on a déjà image. Nape Sabino pour na liga na lien na adresse tokoyeba à travers ba appel ba communication tam sous rechange tam sous roza la côté yo roza na Montfleury roza la wapi mais le 30 juin faut na zana bino ensemble et puis jour ngo na représenter disque na devant bino voilà merci beaucoup mais na ligne à partir déjà le 1er juin pour la confirmation. OK merci beaucoup mais mikolo tout bozwanga émission na rosala na bino mais toutefois na loba. Les condoléances à la famille Gola, Boli Misanga, Orly, Bacheri, Bosumandero na Ferre, Azape Moto. Monia, Toro Kitara, Babola Moto, Nyosotu Kate na Moto, ne Azape Moto, Azape na social Legnaye. Voilà, tout à fait. Donc, on a social Legnaye, Tocha Ferre, Kimi Apo Pakseke, Azali Pena Makam Oyo, Akosala. Artiste musicien, azana bevenement na ye, azana ba disque na ye, mais to tcheye na makambo oyo. Oui, donc to tcheye na makambo oyo, tam su to okanisela été. Yesu pas lotise ne binoté. Alex ne peut binoté. Mais ce qu'on est ni bo kele kaba. Ça fait vraiment beaucoup de mal. Moi je m'en attends de la bonne nuit parce que chaque jour vous avez, là vous devez même pas être pour digérer de l'air. Oui, Bassou. Guy a bien ça que Guy a sa social. Guy a table soigne attendez ni akala la na kandati. A partager na baninga, azara toujours na ba idée bien même na composition, même bossa vocal, alingami ba Dieu zaki performance na dali. Guy a la musayo gete na ndo est-ce que tu as l'école à question de il était comme ça. Voilà, c'est un frère Guy a bien il y a plus de temps. Avant même toi annoncer le stade de Marseille. J'envoie les gens les gens au bazar toujours pour la campagne pour déstabiliser la grande personnalité comme va faire le goal en Congo. Ils sont tous focalisés dans la route, tous les amis. Pas qu'on demande l'Espagne surtout la paix de l'État. Bon, coquille, ça va nous déconner. Ils sont encore au monde entier. Même Jésus-Christ, c'est au revoir que maman Marie a joué des amis à Joseph Assimaki. Mais la Bible me tourne pas bien. Même Jésus va conseiller les membres. Batumchou de comme même moi Adam na Eva les armes sous pomme de terre voilà il y a beaucoup de gens basara ba calomnie malobebele bimarana sa comédie na ba bazani sens tout le monde dans ce monde basara ba sagité bazape ba intellectualité bazape étiquette chaque mutabi misara maloba c'est donc capacité raisonnement na ya haine na ya fanatisme na ya peut-être na ya pour contrarier peut-être contre l'artiste ngana osinga kana ba bolwa na ba muda bonne musique ba yebi qui est fait rigola. Et puis comment il a droit dans la vie, et puis comment il aime tout le monde, comment il est social, comment il respecte les gens, comment ça va ça. Ça fait plusieurs années faire rigoler à voyage grâce à son travail. Ça rend l'homme au coquille bête son vocalement que il y a Gigo la souvenir. Mon âme a tellement tout dit, mais je n'arrive point jusqu'à réaliser. Trop de rêves pour toi, Ariana. Et voilà, aujourd'hui je me rends compte que je t'aime, je ne veux pas m'aider dessous. Pour toi, Christelle Fiancée, pour toi, je n'ai bola. Oh, papi chokumu, yakana noué, Frankelou Kebadio. Yakatobi na la rumba chanter chef de poule. Yakole sanga fouille à côté la na bolingo. Keba keba baba bapimele maloba na monoko. Kasi aucun jour, commanda au kilo toulaye. Si aucun jour mon opula est bois billet, espérance à la vie chérie, oh là.
azaka na dio moko apesaka tondo osala na ye akiti motima manga monzemba noteka wana se choc ya koperdre ndeko na bango naza parmi bato wana na osenga boka courage makasi ebele eza nzela na biso nyonso to malgré ki akei nzambe motu